Ok, nous sommes tellement très heureux d'être devant vous cet après-midi. C'est toujours sur votre chaîne préférée, chaîne chrétienne, chaîne de la révélation RTVE. Et dans votre espace, notre espace, votre espace, l'intercession trésor. Et vraiment, vous serez bénis parce qu'il y a la présence de deux hommes de Dieu. Comme Job disait toujours dans ses souffrances, dans Job 32, verset 22, Job disait que s'il y a un avocat entre moi et toi, il fallait défendre ma cause. Donc nous comprenons que Job dans ses souffrances, avec une aposa, motomoraza entre yenanzambe pour défendre ma cause naïe. Et moi je crois que Timothée va dire qu'il y a un avocat entre nous et Dieu, Jésus-Christ homme. Comme homme, il était là un intermédiaire. Vous savez, entre Nzambe na moto po moto ya memelai moto bapasi na ye pa Nzambe, il faut azalaka un sacrificateur. C'est pourquoi ce soir et cet après-midi Nzambo ya sala ki nazana nzoto Yesu et Jésus est parti dans la chair, il a laissé le ministère et continuer na ko prêcher pe pour na ko prier ndenge ndeko na biso Pierre alobaki ke biso to s'occuper na litea pe na losambo. Voilà pourquoi tozana esengo na tango yo komona na kati na bino koleka mingi pour na partie na biso ya intercession et surtout vous serez bénis parce que nazana pembeni ya mosali ya Nzambe l'apôtre Paul Bombeka de l'Assemblée des saints de Kasavubu Abinanga. Sans plus tarder, tozo kota na étape na biso lokola tolobaki bino ke espace ya prière 13h et koleka tango nyonso. Je crois que yo zuli bakumba lambo ya kolanda biso pe na nzomo na yo kolongola kokanga senite parce que c'est une bénédiction. Oyebaki tenga pe na yebaki te nzamba bongisa ki biso ki na moment oyo tozala na yo. Jaka bisi biso wabike na oyo azana sengo. Akoka koyemba mais na oyo azako tungisa mwaza na maladi asambela. C'est pourquoi tozolinga toya esiko ozali na nzena bilili oyo to poussa ne pas na ba problème na nzena bilili oyo na espace na biso ya intercession. Sans plus tarder na piesi mosele nzamba sambela pour l'ouverture nango. Nzambe to pesio merci pour na libaku kitoko et c'est précieux que tozoma liboso etando ite ya biso pour na ko transmettre message pe toza na contact na bandeko na nzela na losambo. Alléluia. To recommander mission na biso na loboko na yo to tiki bandeko o bazolanda biso na penelo kwa na musika pe biso toza na loboko na yo te Seigneur oyeba na komi monde sana biso okamba biso na mission oyeba delicate pe na suka nguya na yo se manifester na nzela mateya na nzela na balosambo na tina yeke peuple na yo ayeba na kozwa solution na makambo na bango na kombo na Yesu Kristo sambeli boye amen. Oui, loyembo ikokanaka na posa ya motema ya bato et surtout toza na eleko oyo toza koya tokota na bapasi na mitungisi ya bana Nzambe na kosepela mosali ya Nzambe loko azana likabwa koyemba kotsa biso na loyembo ato 2 minutes ozali Nzambe ya vina ngai pour que epesa biso surtout moral et pa wapi toza koluka lisungi ya Nzambe elongo na yo elongo na biso na mikakata na ba problème ezana biso tolandi loyembo na motana na Nzambe. Alléluia. Nzambe ya binanga yozali Nzambe ola yo bongani te yozali Nzambe ozali Nzambe Nzambe ya binanga ozali Nzambe obongani te oh Jésus oh yozali Nzambe yosala kengana sana mokili oyo ozali Nzambe Nzambe avinanga ozali Nzambe Yesu obongani te olona silasi Yesu basala likambo moko te mais basala trouver na kati ya boloko nazomona pe ndeko na ngai moko oyo aza siko na kati ya mbeto l'hôpital oyo aza kotungisama na boko na yebaki ntina na bote obongwani te Jésus obongwani Nzambe Nzambe ya binanga
ozali nzambe obongwani te. Oui, abongwani te. Tolingi tous les canaliers d'Isinabiso pour toyeba kosambela parce que Jésus dans Luc 11 baye kolibatuni enseigne-nous comment à prier. Donc la prière vient d'abord dans l'enseignement. Quand on est mieux enseigné, c'est alors qu'on va bien prier parce que l'enseignement va nous orienter comment prier. C'est pourquoi Zalane Sengo Yako Kaliloba Oyo Nazana Mosali Anzambe Oye Kopesa Biso Banzela parce que Dieu Oyazo Sonde Mitema Azo Sonde Oyazaba Posa Nayo Toza Ebele Meya Dieu a ébi ko remédier ba problème d'angana c'est dans le message autorité okasiko Zala branché pe Zala pressa le kola bateau bazaki wana tant Thomas Zoloba il allait croire recevoir quelque chose na maloba ya Thomas sala yango na kombo na mokonzi Yesu. Merci beaucoup. Shalom, merci beaucoup pasteur. Il faut là pour la repesanga maloba. Merci beaucoup. Bande ko bolanda biso na musika ko na pene mbote na komo na Yesu. Amen. Sans plus tarder, avant de passer à la prière, aux écriture, Acte chapitre 7, je suis dans le verset 23. Très bien. Il avait 40 ans lorsqu'il vint dans le cœur de visiter ses frères, les fils d'Israël. Il en vit un qu'on outrageait, un qu'on l'outrageait, et prenant sans défense, il vengeait celui qui était maltraité et frappa l'Égyptien. Il pensait que ses frères comprendraient que Dieu leur accorda la délivrance. Mais il ne comprit pas. Les jours suivants, il parut au milieu de comme il se battait. Il les exhorta à la paix. Homme, dit-il, vous êtes frères. Pourquoi vous maltraitez-vous l'un et l'autre? Mais celui qui maltraitait son prochain les repoussant en disant, qui t'a établi chef et juge. Amen. Nalingi kopesa ndeko moko elika ke ata bapa sezali yebaka keza na Moïse moko bazali ko songer pona passe na yo. Yango toti kotanga na bokuse parce que tozolo bela sur je suis descendu pour les délivrer. Or bakoki ko délivrer mutu te soki akangami te. OK. Ngelo ba ke moto ya kangami azali bloqué, azali lié quelque part. Message pour la consolation na ye, c'est la libération. Amen. Yango avant ko libérer mutu, il faut d'abord oza na makasi yakoya okanga mutu yo akangaki mutu na prison, akangaki mutu quelque part nde na sima okoyeba na ko libérer mutu yo akangamaki ayeba na kozwa liberté. Nde tozoyeba ke oya pesa ka bosomi oya kangola ka batu eza mutu moko alobaki de si le fils vous affranchit vous serez réellement libre. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alors dans le contexte on a lingana lobanini que les enfants d'Israël bazalaki na souffrance na esclavagisme na mokili ya Égypte. Bazalaki ko opprimer bango konyokola bango lokola ngai na yo ozolanda ngai na musika okoyipe kozala ba problème oza kotungisa vie na yo mais peut-être lekio na makase ozokoka ko koma liberté ozokoka ko yeba na komi se défendre te bakanga misala na bakanga mimbongo bakanga ba activité vie na yo mobimba ezali na se ya boumbu. Mais pour les enfants d'Israël, Moïse moko azalaki na ndako ya roi eye komata etan na motema tanga za kokoma na âge ya 40 ans. Tanga zo koma na âge ya 40 ans, Bible lobi ke e matie na motema ke akende kotala bande konaye les enfants d'Israël. Mais kobima na Moïse il y a coïncidence que azokutana na un Égyptien azali ko beta un hébreu azali ko maltraité. Yinkolo ba ke soko tali bien que au moment que Égyptien wana abanda ko beta hébreu na chaque fois. Mais mokolo Moïse abimaki ezalaki suka ya règne na likolo ya un hébreu.
Très bien. Nangina yebisa yo ke ndeko zolanda ngai ke moto anyokolaka yo po zanga makasi mais yebaka ke Moïse moko na miti oyo ndenge zolanda biso akotelema akota likambo na yo abeta égyptien na pe libéré yo koma somi. Très bien. Bible lobi ke Moïse aye atali côté moko pe mususu azui défense abeti égyptien pe akundie na zelo a libérer un hébreu. Pona kotalisa ke Moïse ayebaki ke hébreu azande konai. Pour Moïse ayaka kokota likambo ya n'importe qui te. D'abord pour Moïse akota likambo na yo, il faut zanano ndeko na ye. Neto zoyeba ke Moïse ya solo eza oyo komami na mokanda ya Deutéronome chapitre 18 verset 18 ke nzambe akotindela bino mosakoli moko lokola ngai. Oh, le prophète qui est comme Moïse aujourd'hui s'appelle le Seigneur Jésus-Christ. Ningi koloba ke ndengo za kona passe. Ndengo za na ba problème. Oyo eza kotungisa vi na yo ndenge Moïse akotaki likambo ya ba hébreu na midi ya lelo yo zolandanga place ozwami Yesu Kristo pe azomona likambo na zoyeba ke batungisi tango molai na ba mi ya quartier batungisi tango molai na ba mi connaissance to batu botanga na bango po batu musu basaka batu mabe ata musu pe ata bozane na famille moko te mais akanga vi na yo amaltraitaka yo vita ngweso to zaka kolela vita ngweso to zaka na pasi makoki akotangisa bana ezate makoki akofuta ya ndako ezate moyo vivre na kimi ezate kolata mabe bana bazotanga na condition ya mabe kolala na condition ya mabe ozangi makasi ya obilobi ke moto azana pasi il faut asambela abelela na midi ya lelo yo ekobelela na biso elongo na nzela na intercession o ya motu nyonso yeba ke Moïse ya solo akoya akokota likambo na yo oto zo yeba ke soki Moïse ayaka te mais l'hébreu tango moso akufaka ingelo ba ke hébreu a reconnaîtra ke lisungi na ye eze pa na nokote lisungi na ye eze pa na tata mosite lisungi na eze to pa na grand frère moko ya famille te mais lisungi na ye eze pa na Moïse oyo aza na palais royal oto zo yeba ke Moïse wana oyo atikaki ndako ya bokonzi andimi koya ko se compatir na bapasi na biso kokota makambo na biso kopesa biso bosomi Moïse ya solo c'est le Seigneur Jésus-Christ. Yango na midi ya lelo nazali ko inviter mo santu moko ndeko moko oyo batungisaki na famille ndeko moko monaka ke ozanga ndeko bon na mokili ezaka ntango mosusu ke soki oza na mwa ndeko moko baza le plus fort soki likambo yo kobenga ye po ete ayebana kokotela yo bo biso na mokili tozanga bandeko nzoka nde toza na ndeko moko po ndeko moko ya malamu azali abengami moninga malamu ye alembaka biso te po soki okoza na grand frère moko aza kokota makambo na meta mosu kobenga na telefone okuta telefone ezali ete mais Yesu Kristo atobelele na butu akoyoka yo parce que telefone na ye edechargeaka te ekangamaka pe te kobelele na nzela na losambo yangi na biso ke na midi ya lelo belela Yesu na ba problème na yo alobi ke belanga na tango na passé ngana kokita na kobikisa yo pe koyeba na kokomisa ngelo ba ke c'est que hébreu alobaki pena ke Moïse soki yo yaka te mbelenga na kufaki ngelo ba ke Moïse ayaka kosilisa ba passé ya bato Moïse ayaka kokota likambo na bato c'est le Seigneur Jésus-Christ nangina loba na midi ya lelo yo za ko souffrir ozali abandonner na hôpital Yesu Kristo ayaka kokota likambo na yo ayaka komona no likambo no bakanga kobota na yo moto mosusu abima loko mwa gangi servi na yo soko salele boyete okobota te soko salele boyete okozana na kimia te soko pese mbongo chaque fin du mois te okozana na kimia te donc ye moto akoma maître ya vie na yo ngina yebiso que l'homme le plus puissant que lui azali on a midi à l'heure ya kokota likambo na il s'appelle le Seigneur Jésus-Christ oya yaka soki aye frère aye ba kokota combat na désordre te ngolo ba kizaki pe na bato be ba na ko souffrir bango mais Moïse a côté là n'importe qui te à côté là nani à côté là oya zande konaye ngi ko ba ke po Moïse a kota likambo na yo il faut zala nano ndeko na ye yango na sepelaka mokona batuni Yesu ke bandeko na bazali banda bazoya pona koluka alobi ke nani ndeko na ngai bandeko na ngai ezande ba oyo bavandi baza koyoka liloba ya nzambe mikoloba ke yo ondima ke Yesu aza ndeko na yo na koyoka liloba na nzambe quel que soit grandeur ya problème
akolanda yo pe akoya kobikisa yo ata yo ozomona te mais miso ya nzambe emonaka partout ata oyo akanga vi na yo atungisaka vi na yo abombama na se na mai miso ya nzambe ezomona ye aza na makoki akokita ti na se na mai mpona kolibere bomoi na yo mpe ayebana kobeta oyo atungisaka bomoi na yo nangi nayebisa mosatu moko ke message ya midi ya lelo eza ke zala na elikia yo bokaki elikia na ye kozongisela yo elikia eza na Moïse moko oyo azoya kokota likambo na lokola akotaki likambo ya bahébreu na midi ya lelo akokota pe likambo na yo banyokolo tango mola Bible obike les ténèbres ne régneront pas toujours ngolo bake erenyaki mais lelo eza suka na yango parce ezotungisa yo midi ya lelo Yesu azosukisa yango problème ezotungisa vi na yo midi ya lelo Yesu Kristo azosukisa yango poto ndimake nzambe na biso abikisaka malade nyonso pe alimisaka masumu nyonso il est capable de te guérir na midi ya lelo soko kozala toujours branché pe kozala connecté na message oyo yebake lobi ke sokota na ndako na yo lokola Yesu alobaki ke jase na koti na ndako na po ete na memeli yo lobiko ingelo bake Yesu kwa pesa lobiko pa na moto eza likambo te ke osala ba gymnastique yo fungola ka motema fungola ka motema pesa Yesu esika motema na yo problème na yo wana oetungisaka otango molai Yesu akoyeba na kosilisa yango na niko pesa yo elikia ke liboso ke nazongisa maloba et pas na mosala ya nzambe pasteur Fula zala connecté kobungisa elikia te tango moso bungsaki elikia omonaki kokomi na suka mais yeba ke suka na yo ezali bandeli ya komona loboko ya nzambe ningo bake bao banyokolo ka tango molai lelo nzambe akosukisa vina bango lokola sukisaki makasi ya égyptien lelo pe bo batungisaka yo ezata na mboka ezata ana Kishasa to na lopango vandaka to na quartier vandaka to na musala babundisa ko tango nyonso mutu moko ya makasi azali oyo kombo na Yesu maseto ko présenter yo na midi ya lelo ke ozala na confiance na ye ondimela ye na midi ya lelo akoya kokota likambo na yo soki Yesu alandaka Lazare parce que Lazare azaka moninga na ye ngina lo bapeke na midi ya lelo Yesu oyo pese confiance akoyeba pe kolanda likambo na nzambe apambola message oyo mukena komona. Oh, merci beaucoup Thomas Nakolo na sepelaka tango nyonso na tango ya bitumba nzambe apesaki Israël olengi ya kobunda parce que prier c'est aussi la manière de combattre. Alors na bitumba nzambe ajusaki ke avant bobunda il faut ba officier ba telema liboso ba loba maloba parce que les officiers ce sont les gens qui ont l'expérience des combats. Amen. Alors bango bazana boyebi toki ya kobunda o ba officier de basali ya nzambe soki bango bazui maloba te liboso na biso tokozana sombo liboso bitumba. Moi je dis que c'est que l'homme de Dieu vient de Dieu bien aimé ils ont une stratégie comment remonter ba bazana kata champ de bataille et maloba wana eza malobo izo ya ko fortifier parce que nzamba yaka toujours na sima maloba basali na yo. Daniel priait, mais enfin, des comptes, la Bible dit que l'ange est venu. Daniel, naye na maloba na yo, pote naye bisayo. C'est que maloba ya basali nzamba ya kana yango, po akokisa maloba na basali na ye. Et maloba ngo ezalaka nzamba. Tozalaka bato tozo transmettre oyo nzambe ya lobelaka vi na yo. Nous ne sommes rien. Soyez connectés et quelque chose va se passer. Nazana Mukanda, Nazana Mukanda, Matthieu chapitre 9, verset 12. Matthieu chapitre 9, verset 12. Oui, mon apôtre, Matthieu chapitre 9, verset 12. Matthieu chapitre 9, le verset 12. Merci beaucoup. Amen. Ce que Jésus a entendu, il dit, ce ne sont pas ceux qui se portent bien qui ont besoin de médecins, mais les malades. Descendez s'il vous plaît. Allez et apprenez ce que signifie. Je prends plaisir à la misère et non au sacrifice. Car je ne suis pas venu appeler les justes, mais les pécheurs. Que sont les pécheurs? Amen. Amen. Oh, merci beaucoup mon apôtre. L'idée de Sinanga nazo cadré sur toujours la pensée à Motonanzambe, Oyo Nzamba Lobaki que je vis, j'ai entendu et je suis descendu. Nous parlons sur la miséricorde. Bien aimé, nani obayo ki la kaye mawa. Pe nani akokiko yako me mamawa epa ya moto. Pe condition ni baza ko yo ki la moto mawa.
Tala, il ne bon zamba lobaki na Israël, c'était juste parce qu'il a vu qu'Israël, sous la servitude, dans l'esclavagisme, 400 ans, Monyo kolimbula kama midnei, konyo koma kotungisama, et comme ça n'a été bien aimé, na monyo koliona Israël, anyoko ayoki pasi, ezata na libota mboka koyoki la ngoma wate, et surtout moto bande konyo kola bango, souci nezalika kubuma. Parce que ceux qui motoyo azonyo kola vina yo azaka lokola montagne o ezaka simane ezaka vallée ça dit les kanisi ezaka bomayo ezaka disparaître et loko nyo sozo bunde sa vina yo sozo sangi so kimia eza lokola vallée eza sima tala nano Saoul tanga sozo ali kanisi mabe pop a liboso David et loko ezaka simane ezaka bomayo. Et c'était comme ça même Nabucodonosor. Ceux qui est au lingo s'opposé na moto aza makas, yeba ke ozo landa likanise ezaka valé pa bomaya. Yango kolingate pe ko pesa nzela tani likambo zo tungiso tango molai ondi mayango Bible lui n'ajoutez pas la foi tout esprit. Amen. C'est pourquoi qu'on se pelate na état ozali. Yoka ba yoki la kanani moto mawa, moto anyoko mitango molai. Amen. Azana motote. Amen. Tango mosusu lokola nzamba pesa moto ba facteur aluki na makasi na ye. Aluki na bozu na ye, na sagesse ya famille, na sagesse ya science, na bokono na kotungisa mazala ngo aluki na mwa ba facteur ya makasi nzamba pesa me moto na pakoma na sukwa azozo na nzela kokokate. Moya mibimisa ezate. C'est alors que ne mutu wana sikoyo likambo eza na ye tango bato bakomona kotungisama eleki pasi eleki nde ekobota mawana mitema ya nani ya bato yango nasepelaki moto a 38 ans problème na ye ezalaki konyoko meme na kati ya chambre tano apôtre po soko azalaki na kati ya chambre moto akoki koyokele mawa te c'était dans un lieu public. Amen. Oui mon frère. Motosoka gangaka eza pour lukanini lesungi. Voilà pourquoi bien aimé natango tozo kende na yo ce qui joba bande ko luka intermédiaire na zondi maeke biso na ministère tozo sala rôle intermédiaire natango yo tango mosusu okoma ko se sentir coupable ce qui l'on obela parce que na saka likambo tango mosusu za faute ya papa na biso nzamba koyoka ngaite menzamba tia ministère et ça la mosala ya intercession et zongi sabonde kona nkoro yango yesu lokola vrai intercesseur ayeko lobaki tala monganga asaka na posaka bao bazaka nzoto kolongo nute mais monganga za na posa ni bo bazako be bokobel kotungisama konyokoma. Oh merci Job tango moni batumndemi bande konemi sa tubaye kotala ye ayoki maloba bango abi vous n'êtes que des médecins de néant.
Mais il cherchait un médecin à koka qui komema. Oh, médecin à koki koya. Et il faut à la miséricorde. Puis à la